Banda o e kamba makai pa apôtre Félicien Ilunga bazai ko organiser campagne mon nene et ko sa ma terrain municipal bolanda bango na micro ya Blaise Mpoko na pasteur bona ancien Bogard. Église évangélique libre d'Afrique Elda babongisi campagne ya évangélisation moko ya mon nene pona ko luka ete nzambe a délivré ba famille ya kisasa pe ya RDC nyoso. Nyoso oyo e ko salema ko banda mercredi le 5 di vendredi le 7 août 2009 de 14h à 19h na kati ya terrain municipal ya Bandalungwa elongo na moto na nzambe apôtre Félicien Ilunga Mulamba e ko salema ndenge nini bandeko babolingo lokole lokole elela maite mafuta te kasungu ya lelo na nzambe batu bakoyibisa macho zao Église évangélique libre d'Afrique, Elda, et bon ici, Mouloulou Mnene, to campagne d'évangélisation, pour Nako Talisa Libota Nanzambe, Bana Nanzambe, pour Nako Lagsabango, Koyeb Sango Teyes, Yusali Mokonzi, Azali, Oyo Bakoki Kondimela Poba Zobo Moyaseko, Na Mateya, Oyo Kote Ma Banda le 5, ti le 7, mercredi, jeudi, vendredi. Les colonies sont de 14h à 19h. Nazari ko senga bande nyo sa gishasa pe nyo sa Brazzaville. Milulo yebongisa mi pona bango. Tuzali ko senga bango ete baye bele le 5, le 6 na le 7 ya mois ya août na terrain municipal ya Bandal. Ndeko ya Congo. Eloko eleki mate ya ntango malamu mpe mabondeli au wana ba mokili oyo ezali te. Tuzala wana mercredi ya le 5 ti vendredi ya le 7 août 2009 kobanda 14h tina 19h na terrain municipal ya Bandalungwa pona kobonde na nzambe elongo na apôtre Félicien Ilunga Mulamba po ete nzambe a délivré pe a pambola RDC na biso po match oyo ezande ya prolongation ya sa to continue journal oyo na communiqué oyo uti pa bandeko ya SCC 8e CEPAC oyo ya Kinshasa bazali koyebisa na ba église sœur pe ba frère en Christ Pena ba invité na bango que suite ya obsèque ya fait sénateur Gaïta Kakudji na Lubumbashi 1er août 2009 oyo culte d'action de grâce oyo lingaki salama pona pasteur Kabange Numbi oyo a komi procureur général de la République et ko salama lisusu te mokola samedi 1er août oyo ba reporté yango pona dimanche 2 août 2009 oyo toujours na kati ya cathédrale du centenaire protestant de Lingwala na 14h. Ba invitation au bakabola ki batu nyonso ezeli toujours valable pona kuya na misa monene oyo bande kuya 8e CEPAC SCC Église du Christ au Congo bazai ko organiser pona ko honorer pasteur Kabange Numbi oyo a komi procureur général de la République. Communiqué oyo ezali signé par révérend pasteur Mungalangaja. Ndenge kaka toyebise kibino ne bandelike honorable sénateur Gaïta Kakudji mokola lelo balelaki ye gouvernement mobimba pe mokonza mboka ba ninga na ye ya ba sénateur pe ba député nationaux bazalaki bolanda ba image oyo ya Paul Tosua commentaire ya Zare Babazo. Nzoto ya sénateur Gaïta Kakudji papale ki ya chef de l'État pe ndeko ya mzee Laurent Désiré Kabila et komi na Lubumbashi lelo. Mais avant que de Lubumbashi et Lalaki na Athénée de la Gombe Paiwapi ba membre ya famille ba yaki ko rendre hommage ya Suka lelo na tongo Gaïta Kakudji sénateur lokola zalaki moto ya PPRD nzoto na ye elekaki bongo na siège national ya PPRD na venue ba tété la awa ezala secrétaire général ba cadre à parti ba secrétaire national ba militant ba bourgmestre ba mandataire ba ministre membre ya PPRD bazala ki sur place et puis bazwa ki maloba pona ko sola tour à tour na bandeko oyo bayebaki ye lokola ndeko sumialo na mbiaka na biso patriarche vieil Yann vieil Hérode ya Ndombasi oyo atikala lokola gardien ya temple ya musée bandeko ebele pe batemonyaki notamment maman secrétaire général adjoint oyo azwa ki maloba na komba parti pona ko kumisa musala oyo ndeko Gaïta Kakudji asala ki pona mboka na biso pendenga bunda ki pona liberté o ekote na kati ya mboka na biso kolongwa ebembe longwe wana eye na palais du peuple epai wapi ba député na ba sénateur en présence ya président de la république ya président ya parlement na ya vice premier président ya sénat
baranda qui est hommage à Suka en tant que combattant ya liberté. Talanenge bembenaye tango komi na tango tata mokonzi ya komi. Ma premier ministre bazalaki na gouvernement na mobimba en tout cas ba ministre bazana kata Kinshasa. Sénat mobimba ezalaki en tout cas ba membre bazana Kinshasa na vice président Mokolo Adolphe Muzitu premier ministre bazalaki na ba ministre na yo bazali na présent na kata ville ya Kinshasa ba konzi ya police. Bakonzi na biso nyonso tu ya kata ville ya Kinshasa André Kimbuta na président ya parlement bazalaki pe bango pe lokola sur place na ba kinwa ba sali ya Sénat oyo bayebaki Gaëtan Kakoudji et salamaki na limema nyonso selon volonté ya Mowei oyo asengaki ke ba sala makelele mingi te autour ya ebembenaye asengaki bakunda ye modestement na ko respecter mibeko ya bakoko na ye pe mibeko ya mboka. Sénateur Gaëtan Kakoudji azalaki grand prêtre na ndenge balobaka na Kinshasa po afandisaki idéologie avec impact na masola démocratie. Tango toza koloba boye nzoto na ye ekeka tanga epai wapi bakokunda ye mokolo ya dimanche. Que son âme repose vraiment en paix. Vaillant Gaëtan. Si manango ba sénateur ba député pe ba ministre ba réagissaki na micro ya Zakari na Paul Tosua pona kolakisa monene ya mutu oyezaki honorable sénateur Gaëtan Kakoudji. Zali mawa na mitema ya biso panso ba sénateur po Gaëtan azaki moninga na biso pe moninga oyo azali na histoire politique ya mboka na biso. Wa bondaki bitumba oyo ekomisa kibiso na regime ya sika kulutu Gaëtan azalaki combattant na kati ya Sénat ba conviction na ye ba position na ye na ba plénière ezalaki na profondeur et soki ya telemeli likambo oyo azo témoigner ke ezali conviction na ye okoki ko changer te na kuluba boye ke azalaki sénateur Moko, très attentif na ba débat, très charmant. Ya banda yo kolobo ya lobi, muza ya kipo na bato nyonso. Alors, il faut to sala kaka nani majorité populaire. Parce que soki to lobaka to taka makambo ya bakate, ba koloba ke non ayela ki ba lobakate. Yango wana, a partir ya ba ide wana to kutani to sololi to tete to tete to ye ko sala association to benga ki coordination la ya communauté katangaise et baïd a pesibiso ndakisa ya kitoko alakisibiso que na vie na yo soki olingi mboka na yo il faut lakisango na bato il faut za la prêt ya ko sacrifier po mboka e kende liboso bon mwana na yenyonso a pesiango po na ko bunda po te mboka na biso tozo a liberté e kende liboso oyebitango régime échange ki na mboko yo ngaza ki président ya patrona Gaëtan Kakoudji Azalaki, ministre d'État chargé de l'Intérieur. Et donc on a Ndimaki Minginaye, Petotikalaka, toujours bonne relation. Et Azalaki sectaire. Abundaki et Tumbanaye, Biso Petozani Nakam Moussous. Mais Makamboya l'État, Azalaki toujours libre soponaye. Azalaki conflictuel. Yangwana Nazalea Waboy. C'était un homme ouvert. C'était un homme qui avait Azalaki une expérience Mingi. Pe azalaki que peuple congolais ala uni ba makambo ya bakambo ezaki pona ete to salaki mosala pe to tikalaka ba relation mala muti ayeko kena na poto ngai na to zaki toujours azaki gentleman ndenge balobaka na yebaki kazalaki moto moko ya exemple pona biso bana ya parti puisque toza bato ya lisanga moko etali ekolo te etali vision ya biso. Vision, il y a défense, il y a démocratie. Et nakanisi nawana, azala ki pe exemple malam. Alekisa bambou lebele ya vinae, pa loka démocratie namboka nabiso. Non, d'abord, il faut en témoigner deux éléments makasi. Honnêteté azana angwe ya makasi et croyance à la République, donc patriote. Et